bayenge balosako bambote na bino nyonso bana Kongo mukili mobimba eza yako ya bakimbisa bolimbisi na bande kubolanda yako ya bana na 10h juste doye na bandi na retard donc na koti mtali boso partager comme ça batu bayi bake yako ya koti zana tala ok. Les deux sont là qui nous ont bon zambé. Il y a Ozengabo, Bayenge na yo. Ok. Mouni za ka bon zambé. Oh, boni boy. Donc, les deux sont là qui nous ont bon zambé. Bate beli baza, ba sambe la kame ba mite mama be. Kaka ko sambe la ko beta tolo na ko sambe la me mite mama be makasi. Jokiwa losako na bino nyonso bande ko bokota ba losako na bino bolimbisanga nde na lobana bino na banda 10h juste e mozo bo munga te bozaka na patience parce que ebele ko sala donc e moko yo isa ke kokota kana retard hein bolimbisanga kaka comme ça bo partager ça la moi bien baninga musupe baye bake emission ezoleka. Zeze kembi yenge na yo. Kindo kina bon zambi. Na bango moko bato ba yela bato ba makambo wango. Ba demon. Numero 1. Bato ba yena ba bible. Na bato na biso ba zwa. Ba yebi na bango verite. Me kindo kikimote mama be makasi. Ko loka baninga. Ko sala baninga mabe. Kaka na kombo nzambi. Na kombo wa Jezi. Estika ba blo wano sa mabe mabe salama. Kenge yungu yenge yaya. Sikoyo, kimote mabe, yango lelo na ingagina, oibike na osola na Adeline Njunga yenge yaya siko zali. Yamu ya makapai, ba yenge na biyo na kantabo yebite paske na ingagina sa ate. Ya maginza o, na bagi na osa video, na osa la mate ate me, ifale na loba paske ba koko ba osepelate. Ba osepelate ta mchweza makama ko loba, o lobite, siko ba osepelate, il faut kaka ko loba. Eza batu msuba mona ka, batu msuba mona ati. Bilo mchwe koma oleka, bate bele bazana ba o tro net te, bazana tro rezo te, mwe ba mona ezate. O mona yo mona ki, me mouninga msuba mona gite. Pinza. Bato bo benga ka basai na Zambi, eh? Obo benga ka o basai na Zambi. Kaka bai bazaka pe batu. Basai na Zambi, batu wana. Nde ba osaka na beswi na bino. Basaka na beswi na bino makasi. Ya malonga bazaka te. Basali wana. Ya malonga bazate so ye bo mona ya bino za ya malonga za ignorant aza ignorant loko la yonde ko yo mona ende si ya biso passer na biso za kanibi ya po passer na bino za ignorant ba passer ko ko basi ba comprendre na musuta ba kota asika eh? Ana na besoin mama bonza na bino na ba benga ngo banini ba action de grâce bana ngo besoin me akoita ma komisana. Aza sou na bezwen an gote, pou bino mou pou bando pe se otomatik sa ju bino be esprit. Do ba kangara bino be esprit, hein? A ou kango esprit pou kompwande te. Mama nan ane bis bino mou yi mou kwe zale lo awa. Mou yi makasi. Bo kota nan omo na ter. Telefon eza telefon an va bi pa problem. Kom sa, nati yo ki sabino nano, audio o yo pene lo kwe ti nga nasa video, o yo ok, bako kwa bina nga ifo lo ba keke chouz. Loba quelque chose de loba kaka ata ba tebele ba lala na bango mais moko bazo comprendre parce que ba tebele ba lali na buzoba ba tebele ba liko yo esika vérité zate mutu muso azo banga
akangama na ngote ma trop donc esclavagisme ezala ba sorte ebele aza esclave ya position na ye ya situation na ye ndenge ya sambele lak aza esclave donc pour longoler na ngweza tellement pas ici parce que toye ko yeba biso nsuma kamba esclavagisme mais esclavagisme ezala ba ndenge ebele okangama na relation moko bo relation ezala ko pasi mokangama kaka okangama na eglise moko ezala ko pasi okangama kaka jilisi guga yenge na oyo ya nanga na musika so na pusa ni kaka na ebisi bino table ango e deborda na oluka na bimisa video nini audio wana na yo kisana no bato mususu o peteta mususu bozaki bakidiba na oksabino comme ça vous ifungu la masolo Odiwaneza ya nani ya pasteur Marengo do batu bazokotanga na ligne Odiweza ya pasteur nani pasteur mbapesa ona pasteur Mukuna direct de prison poza toujours na prison sikwa direct de prison asali audio atindeli bandimi na ye atindeli bandimi bayoka audio wana sali parce que Félix alobaki même il confinement sili na église wana besoin ba tebelete ba na besoin église te za ba tebele bazaka mona passe za te mana mboka batu ba kotonda na église omone débordé batu ba bimiti libanda na kongwe koma bon sa l'église e komi mokie ti libanda batu ba tondi na libanda ya église batu ba bimiti libanda ayetika mbongo ayetika mbongo parce que loko mwa malongo yo yo sika na yete me oyende otika mbongo donc ndebo ke na otika bango ke so na kongo ke so na poto donc ke na église oke la sabilamba oke la se loko moko boye na oke tika mbongo parce que oke na bi ko sambela te po même atoke sambela situation pe ko changer ote ozaka ka pe bongo elo pe ko zati salaire no mata fali bo tsaka tana be preuve ba mata bino ba salaire dans l'invalidité wana ba pomme belo lobi na vana ka bo salaire mata poto nzima e mata ka te ya ozenga boyenge na uyananga donc sikoyo passé à mukune toyoka passé à mukuna makamba oluba musubo yoka kina bino ngo mais mususu bayoka kiti na oso ana adenjunga adenjunga yoka ke ngote na iso yoka makamba passé à mukuna oluba abina yoka kitenga adenjunga yango makamukuna lobaki ne ibite pe suke kosala awa vraiment oh la la o babomi yango te ayenga ye na simbi touche babomi yango babomi yango vidéo a passé à Mukuna yango mais audio na ya sala ki a partir à prison na kanzana oyo babomi na mususu ezo sala na ngomena awa na tindaki ka oyo alobi ndenge nani yanza una moni okoti yenge nao ndenge nani Félix alobaki président Félix alobi ke na beglise union sobo lekisa te ke bato bazala plus de 50 personnes donc na beglise vo bazala au moins 50 personnes na kati ya beglise moko bato bazala ebele te na bakati ya beglise siko pase ya muku na pase ya prison atindi asali audio pa bandimi alobi oyo nyonso atekaka o azana oya oze na muno kotindela ngango tindela ngango na WhatsApp nanga oyo ya nini na WhatsApp nanga mbuta jama ya kapongo yingi na tindela nga na WhatsApp nanga o mususu wane zana salo sinye na WhatsApp wana komso tindela nga na wana abiba o nyonso bateka bakwanga bakende na bango eglise te ba obomemaka ba 200 ba 2000 ba 3000 bakende eglise te baluka bango banini ba mitwa minene nde bakende po batiela bango mbongo bato nyonso ya bapamba baya eglise te mpona 50 personnes wana soki batapamba baye ya kozwa mbongo te
ye akozwa mbongo te donc aza na besoin bato pena oya bien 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 ba mwana ndi mutu bakende o baza basalaka o baza na mwa situation ya bien bango bakende donc eza même ici passé moko naza na prison mais za na bandimine bazo continuer ko kende même ata passé a continuer azalaka awa ye moko seigneur a big c'était liboko ne lemba ko asala soki crise cardiaque a komandika pe seigneur a sauvé ite mais aza na bandimine o ba continuer ko tiela ke mabonza. Donc il y a beaucoup de gens qui ont été Seigneur a sauvé parce qu'il a sauvé la paix mon tout mais bah tu vas continuer quoi c'est là que ma bonne ça va continuer quoi sambe là que quoi kenda kana l'église n'est partout ils allent en Afrique donc à ça on a des gens avant de passer au continent quoi à ça on a pas tout à voir à comment handicapé bah ça c'est quand il y a bah traitement y a mindele oh mindele bah tiens là ba kisi ya melaka ba tinda kena ba kine akenda kosala ka ba kine po akoma normal azonga kotika la kozonga normal te me asambela ka te po ke force a seigneur et sa les grâce a telema normal seigneur salanga grâce et salanga ngolu et seigneur salanga ngolu na telema lokola bato nyoso a telema te me muta ko mona e ba ndimba ko mona me ba komponde te bandi ba komona ke mu passé kutino koma kizengi ba koma kizengi ta loba poti si wazo anika basi po ale la basi lo kwa zaka na titre ya passé kutino ti le lozo ka basi a continue ka ko sakana na ba fi do ba fi bazo mona ka na image ya serviteur de Dieu vraiment fo mona ba to so ba kanga mina esprit wala muzuzu mukuna nani pasteur lo koso muyibi ya mbongo muyibi makamwa politiki ya makamu nyoso mabe bakanga ba tiye na prison seigneur ke bimse na prison te ti muko bakabila ba odeside nde sika ko bimase ko yo seigneur osa eloni yo seigneur osa eloni parce que seigneur ko bimise na prison te po bima na prison ezali ke bakabila wana fo ba yoka na ba yeba so eloko ni ba osala kwa so makamu ni na sala ba ngoso pe eloko ni na sala donc botala mutu na bino mais azana bandimi o yazo pesa message a partir a prison. Oh, il y a bateau, nous sommes à 2000. Il y a un bateau, aux années, on bateau, nous sommes à ya ose, tinde langa yi audio wana. O azana audio wana tinde langa na WhatsApp nanga oyo ya nika isuka na suna sitan kake soko. Donc bande konanga tant to yaka ato lo barana bino eza facilité parce que ozana prison spirituelle oza prisonnier spirituel donc eza facilité pour tika no babilo kwana ah ya solo mbuta mayaka pongo lo bina bosa na te linda baselo yenge yaya na bosa na te pasteur kosi na londe pasteur kosi na londe mutalo kuta yemo kuta bela kakoka kozwa traitement te seigneur abix akete makina kozwa traitement hôpital akena kozwa ka traitement hôpital po abika seigneur abix te me bino ba singa bino ba action de grâce po bobika il faut bo pesa il faut bobika parce que ya osambelelo ya kozalo me bango moko bozana ba preuve de ni les yeux wana pia ke kote lié azwe ba sue lokwa sala te abando singa ziko ba passer bo sanga na po ba ke pa feris ba lia. Donc il passait ce qui nani oh nani a bibaki esika o baolo basuki soni biyibi bandumba bato maboma mais bazana toujours na bandimi o bozo croire. Baza toujours aye o tindi OK zana yo kasu ya bizu sa. OK yango yo penza bande ko ta musu ko ka sanga na ko sa o bo landa kite neti zela bo zela bo banda ngone bande sikana sala o na prison ayo ki ke mo ko za mboka ze de confiner mboka ben pa pesi ba lobi ke l'église ba tu ba sala ka 50 wana na ba pasteur na abatu nyonso protocole kaka na 50 bino boza kunangana sawa na prison ya butiki batu nyonso na mama bi populaire ya pe kozwa kiti ba kote ye na 50 jamais kwa kusalimate kukupenga ba ambisa minene angulumosika
ya utekaka kwanga na kwa fande na nanda kupuna yo kilt na nubandit nombre za redwi sengeli kuyeba ke puna yo kilt za nanda ba pastere baza sir plas buku benga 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 ba woyu buku benga sikuliko yebi samuona zambi nyosike soki ba benga yote kuyate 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 ya uyo kusimu mwa mwa demili na yo yo peba benga yo te kakupenga yo te zamba zunga bino kula pambre tozongi sango eh pona batu msoba kota na rita alobi na ba mama bi pupu la peba ya na ba mama bi pupu la peba ya bulu ka ba ngambisi baza minene ndi moto ba ya soki ba bengi yote koyate koyate vana na ndako na koyate donc ye muta pesa kama pambo lia sana prison kanga bina mapambo lia na kati ya prison mais bandimi bazoki na obinga boba mama bi popola o bateka ba kuanga na coin bango pe ba ya ba koyate mapambo lia zate na 2000 ba o ba pesa ka ba 2000 ba yate ya tabita dio mi yenge ya mi koyebele adenjunga uyo ki makambo ango ba mama bi popola do ba mama oya ya ba pamba pamba kwa batapasi o ba kenda ata musuza zoki esambela yena makanisi neke ndesika o kejula lobiko ya mwana ba wuta ka musika na oyebisa bino bandeko ba to musuba wuta ka musika peno mona eglise ya pasia muko na ta musu ezana na kasavubu yako wuta na fofofo ya kingasani na ba transport e koma pasi ye pona ya yebike basi ba yebiseke lobiko ezangana mema to zile lotende ko continue ko lembate Seigneur azali toujours wana na kati. Ko fonse ko lembate. Eza na mokolo tu unu okokufa. Tu unu etiro koka tu okufa okenda. Continue ko lembate. Yang wana bango ba fursa ka toujours. Ako wuta musika. Ateka ka makala na ye. Mbongo apasi. Mazo continue ko kende. Balobi ko lembate. Zana kondima makasi mukole zali l'éternel des armées o azaka na ba armée e bomaka batu ako isalela yo pe tu ne ko zala yo ko lemba te bango baliaka bango baliaka basoso bino soso e bosa na bino bino doki makambo ya malamu e bosa na bino mais de l'éternel des armées aza toujours wana Nathalie Minga yenge na moye l'éternel des armées lobi ko lemba te wana travers bandimi hein Didi Odinga, yenge mbuta, wapi yona omono na likolo. Eh. Na l'Éternel des armées, ya zana likolo, me bandimi na se, ba uta ka musika bandeko no isa bino ba uta ka musika ba otambola. Lorian mukunaza lokuta moko bango eh. Peuple mokonzi wa Isa, yenge na mbuta nanga. Na ebi sibino bandeko, ba mama, eh. Mimi yazaka ba mama, eh. Ba tata te, onze ba tata mususo, ba tata ba kola, ba yebi verite ke, boso yeso zaka na bo moinde sa kuma koko makasi. Yeso, siko wa mema ta die. Die anwa banda vana to zara kutu bana mingi, to bota mate me dia zara. Siko ti le lwa kumande ni, aza esprit. Esprit e kufa kate, esprit nuna kate. Me siko biso bato na biso to be la kabe esprit na mwe kufa kate nuna kate. Balobi ko bela bangote bela bato mo boyo yebite yangwana esiki zo rande bato bakoma bazo baboyi botala mukuna na kati ya poza zo pesa message ya matono bindo otinene ngo parce que ti bangama ba na okreye na bato bayebite na bato bayebite ba na kose muko mungongwa mukuna yangwa zo bana mungongwa na zo bolo bazo ya mukuna te ba passé anyo so bazande ngo moko ya na nga uto koma ke passé mukuna za lokuta passé mukuna bimisa ka lokuta nya en public a vous de juger a vous de voir Pasteur moko na bimisa ngwa tanda kango. Mais non, bandi bazana tipo ba comprendre quoi. Jackia, bonjour na yo. Bandi bazana tipo ba comprendre que boyeti bandi bazana tie bandeko. Eza mawa mingi, ton ya kwela holo bana bino ke force na yo ya nzoto ya mwana za libiki na yo mutu te. Na bato bakufa na famino bazaba ndokite bakufa tena milimo. Milimo na bango ekufa te milimo na bango ezali ba mwana mutu bako yoka yo
oligo sala business, oligo sala likambo, belela batu na yo, noko na yo, mama leki na yo, mama kulutu, mama koko, ba mwana basa ba force na biso ba mukuna na ba deni lezi ba miyibi. Soki ba soni, soki soni ki afuta, soko mo izakanani, muyibi ndumba ndoki. Alo ye na kutino, kutino akoma ki zengi na poto liboko ne koma, akoma loboko e lembabo, asala kaba kina mundele po abika. Jeze abiki saka yete, bebo, asala toujou na bandimi. Asa toujours na bandimi. Oh bandimi, bazo mouna lo kwa. Mais vraiment, yasso soto sambe la kale sauveur, mouna sa ka keke pa. Si kwa bozo mouna ke mouta bela boya, atika la kizeng. Azo bika po na ba kretima mundele, kisa mundele. Si kwa, senye a sauve pa kwa kwa. Senye a sauve kwa. Mi yibi, bazo kontine mouta lo kola. Oye bi koka mouko mouna ke mouta lo kola koutino. Aza na ba iglizi, na ba frik. Ke basa ila ke ba kotizasyon ma bonza. Batinde la kaye na poto bande kono yisa bino, histoire vraie. Histoire vraie, moutou aza na poto, abela maladi. Ba mindele basali se, ki sa mindele se se, Jésus te mtabitiye. Mindele basali se, men, atika la na, lobo kwe koma boy. Men, nde ba la kise la rabatou ke se, nye nga sa la ka, na ye de serviteur. On diye ka, au nom de Jésus, nan go simba lobo kono, paske mou basala la bino bon. Ma se, nan simba moutou, nan nyo se so ke malamu. Tanga ko simba mutu no ba moko bona pou on dio ko mala moko no mala mutu loboke okufa siko ye serviteur bo mona ke botambo la ni kwaza la ka na poto bo mona ka ndenge akenda ka boye asala ka boye bato boye bite bola na nga na afrique eh bato bola na nga na congo passer a continuer na poto ao akenda ka boye lokole lemba na loboko lemba ba biki sa ete jeza biki sa ete parce que biki sa ete mais yo otela ke mabonza. Bazozo mabonza kuna balobi totinda mosaye nazai parce que mon kolo idéologie c'est ça kolo idéologie azana miki surtout so azana miki les a sous poids makasi ndeka azana miki les a poids ba passé wana nyoso yo mukuna sakana na bilo tamsalo ba mino ba vérité a ono ba mino ba vérité mususu mais bo mon on est ah mukuna te boboki alors so mukuna te so nani d'après yo hein so ki mukuna te zaka nani o ako sala makamalunga. Ou ako alo ba na bino maka. Mou kuna lak sabino pena nde bo zoba. Mou kuna lak sabino ndenge bo zaba zoba. Parce que tanga zo sa la audio. A yebi ke audio ne etambola. A yebi ke audio na ba tebele ba oyoka. Ba kompa yebi ke moutonga tiniri audio. A bim sa yango. Me, bo kompa lete bo mou naka ya mou kuna nde. Mou kuna nde bo mou nani siko. Siko nani yo kasi ya malam. Pase na bino. Pase na bino. Yo kasi pase na bino nde sa malam. Basango ba mou batami yibi ba violer. Bato ba banda bible. Et ça passe si ton osa aliéné spirituel, hein? Et ça passe au comprendre, même à ta yako la okanga boy. Au comprendre, parce que osa aliéné mental, osa aliéné spirituel, ba bloka yo esprit, mo comprendre zate. Bato ba banda ma kamba Bible, oh yo la, osa na mona katanda kunde ko la nanga lilo. Oh na Bible na katanda ku pemena mutu ambeto na yo. Mende na olo ba bo fing, ah lumba kuna, ye mo so la xanin. Et ça passe parce que osa aliéné spirituel. Osa aliéné. Au moins, continuons tout le temps pour la Bible. C'est un Seigneur qui est un Seigneur qui est un Seigneur qui est un Seigneur sauvé. Mais il y a des serviteurs dédiés. Mais au moins, exemple, la Bible a été. Si vous avez la Bible, mais vous ne comprenez pas. Vous ne comprenez pas. Même si vous avez la Bible, vous avez tellement passé. Tant que vous avez mission, vous avez la mission pour la Bible. Au moins, vous avez la Bible. Mais ça, je ne sais pas si vous avez la Bible. Pena makambo ba soni so ba soni wana so banani na makambo ba malonda so ba banani moko boye batumo le ba Jésus wana nga na tala ba ngote ya nzako komini na nakota apo na mona boko ma ba message na bino developer nga esprit boko maka komsanga na mona boko maka nabi ba pasteur wana bazo sakana na esprit na bino parce que ba yebi ki boza bloqué mentalement. Bloqué spirituellement, moi vous comprenez exact. Au bando kendaka parce que osa bloqué. Même si vous comprenez que vérité, on était au bando kendaka parce que osa bloqué bakanga yo esprit. Au monde osa efo osa bundo osa bunda mais bakanga yo esprit na osa bloqué. Donc vous m'avez na comment osa bloqué spirituellement? Osa bloqué spirituellement. Bah bloqué yo esprit na yo, moi vous comprenez loco exact. Au monde andé osa monde andé. Otala makambo mabebe lezo sala man Afrique wape sika to ya bato basambelaka donc ibalala kala moka po basambelaka na baokaka ka kolela na kolela
ya na nga experience mutuku yenge na oyaya ici on komona ba msuba oyibi na Congo kona Congo Angola Brazza partout ba moko oba ba mangala na biso lobama o ka bena 4 et 10 matin mais ba obelelo la muka e ronge koki seigneur a lobi tele merci kozali bondela boni boyeko kino tana na mutu anga solo ba biloka ne wana alemba nzala nzala makasi ekota ina nzoto mais ba ebise fois ça la ka service ya l'éternel atindi service est une fois belle la bongo à la musabatu comme ça ça na bénédiction quelle bozoberi hein nei moko yo mona susu ba chrétien mususu na ngamba ba témoin de Jéhovah o mona ba mama moko ba tia ba plante ya ba plante na mutu ekuba mama moko malheureuse ba koko ba africain o uka tellement na kwena ba livre ba témoin de Jéhovah zo kabula mususu ta mama yo za muta pasi mama si ko ye Jéhovah na bino sa ila ka bindele bino ti ale mindele ba vaina ba biro yo nozo kabula ba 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 so ba liflet yo nozo kabula po ba ba bika bo yo bika ka te koma mon abi mama yo ma ka mozolo ba te bo tela ba mama na keke so même ta ba jeune fille ba kubuka hein bi ko ti ba peri ke nuna e ba nga mai ba to wana ba kabula ba be bloko wana mais seigneur o Jéhovah mo li ka mdi na Jéhovah za na problème biso ba to to sa ile ba publicité ba bika ka mindele bati mindela ko utilizo ke no kabula bani ye bisa ba ndibi ba ya Jovande fin ya makambo Jovande ye wanande makambo kuna de Jovande mutamona tu Jovande temo de tu ale yo pete ko yo kabongo o ye mabe o lala na ote o bon sanda kuna ote o kete bana kwa ba metro ba telemi na ba metro partout mulo ba livre na ba esthétique na ba adamu na ba Eva na ba ba pombe de terre so ba pombe na ba liere ba rouge ya kitoko ba sala mbo pasteur et koma bakop bolingo kimia yenge na ya yananga ba temo de Jéhovah ba sala ba livre esthétique ne bisino sozo fon la livre no lobi mama e na lola to za la boye ki to kwa bo mais ba ye biso ka Jéhovah ma kitelo ba yo zo ne ro para tamba e bo so bo la za kaka muta Jéhovah ba ye bisa muta Jéhovah ke Jésus a royal lobi Jéhovah bon Jésus te bon Jéhovah bouta la confusion hein bouta la confusion mais toi ba donné ba baby ça ba tout c'est dans niveau moko comprendre été eza nino juste si ko yonde ko yo moko à partir ba bilo ko bouta la be exemple zana kota anela nda bino hein ou ta la be exemple ya ba tu bazo beba ya ba ninga bazo kufa bazo sambela ko leka yo bazangi kimia bazulu kama bala bazo tiba mzuru bana mabala basenga na mwango tali ina ngoti eh na bisi bino mtu so alingi li bale linge me ya linge ya ngote masambe la lokwa yote ukanga pela so mapesi na mwango bali na yo ne na kosana na ngai bino uzana na bete iyo kozala ka bongo o linge ngome o yeloti e yeloti mi bale basaka na anoka ka o mona ya lura zati mi bale moya pa maba me mtu so azana ndi tibiso ba yako yalo eh oui mais t'es là la mobile t'es dans le là où tu n'as pas fait au cause ça dit pour moi tu as cause en tête tu as cause en tête pour aller beau coco et côté vendre sur place tu as dit ma coco dans mon lit ma coco aussi dans mon dos ça va l'esprit là non car bah tu vas y aller au cas eh bah bénédiction bah bénédiction bah des beaux coco n'importe quoi bien là bas bah coco y a où elle t'es yo bien là bas coco n'aille au moins la mobile est bien coyé nous retournons dans le bafé si vous pensez bien bah on l'ouvre ma balle ah la mobile est bien t'es mobile il m'aura vendre rien tout blaqué caca mais aux apicas n'a besoin que parce que moi ça n'a rien besoin comme moi bah mot d'amour et ça l'a bien dit toi moi ça n'a rien besoin oh chérie oh même attends la télé maintenant t'es en magasin quand on a tambo là il y a robot on se lance des marches oh mais qui n'est pas tambo là qui t'es au courant bah tu vas dire ça va y avoir beaucoup bon car il dit tu y es na oya nanga bah tu vas dire bah y aura pas bah mon chérie mais qui sont tout tambo là na tangarasoi mais y'a pas y'a besoin moi bazate bato boye biso biloka boko yokanga makana na seigneur nzuka ne kiena bakoko na yo kebela bata molimo na yo yemsa bango na lembi eza nango facile yena ngote ko magie okota osa non loba na lembi ko sala je suis fatigué d'être seul na na besoin moto boko linga na bolingwa solo yebisa bata molimo oya yo ba yo kayo o mona boti no moto mozo kima zo la no parce que za aye mission batine pa no bon chose ayo salo ba bien okimazo landaka okaka
ozo ki mazo landaka oka me yona ki christianisme o mona ba voyou na ba voyou ne ba landaka yo bi me yoli kamuni o mona ta za za voyou pa no za ka voyou parce que obela bato ba yoka ka yo te moye pe ba pambolo pe ezati pasi na pasi makam na olo ba pasi na pasi par au nom du seigneur pasi na pasi par au nom de jésus souffrance dans souffrance za ka bomo ah makaboza ko fandi ka mamoko omuna ka bayi kabilo mamna ki senye ko mona biloko wana te kaka mbo ono kayu kaka mukongo pasi mukongo pasi kende sala kaka mukongo ne yoka ko kaka pasi ya mwana kaka benediction na yo ya souffrance na yo ngiti mafuta yenge yana souffrance na yo ya mwana kaka souffrance na yo ya mwana yo zolo bake eh merci seigneur na souffrance na yo mete ko vai no mamoko pa mudiko yiro yebi sike utite te na ki seigneur izati au cosi solo bi bona ki seigneur pena eh seigneur merci non seigneur merci a pamba ti seigneur merci parce que au bout de ko nika au bout de ko pore au tombola ki bibende au tombolo niki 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 ok mundelo ko bola nena sima ale tango mundela au futu na fanya mo lobi merci seigneur ta sele lote yo mo mto sale mais bénédiction ya ba ya ba tuna biso ba kenadi boso na biso ba mona biso au comprendre tout lobi oh mais ndidi na sele bodi na zaka bien na zaka ka bien ba ndeko na bien na bien. Bien vous comprenez ngati ya ko eloba kembisa. Botana bisika na otea ka bino mikolo. Bo mona dikolote. Eh! Mapambo lya ndingwana. Motema malamu na mapambo. Ya biso biso ndenge nini ba babira bako. Na sina loba makamle na oloba babela bako ko ndeni. Yo belela ka Jésus ndeni. Seigneur, sauve-moi. J'ai besoin de quelque chose. J'ai besoin. Qu'est-ce que c'est que c'est? Kaka maloba mo ya mwana. Si ko yebi za Seigneur parce que yo kaka te mato e kufa. Seigneur mato ile kufa bandaka la yo ka moto te. Ayela ka pe biso ta bota mabe na Congo te. Comment boko sabela mota bota na Israël. Seigneur bota na Congo te. Mi yo zana ba koko ba bota na Congo baza. Hein? Comment ça fait tu ozana ndako no yango ba biso ke ile ka biloka pato. O bona ndako no kaisi. Na ndako no ba bona ba nzungu te. Te kaba nzungu ba voisin des arabes si kozapo za na problème basambela kandenge nini na seigneur basambela kandenge nini na bokoko ango bokoko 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 izana lingala yango banga kango so to tsana na français bo sepela nango culture na biso yangwana yangwana culture ba to mususe comme ça ba to bazoba yango ba to peuple ko mazoba na kolanda makama ba to kolanda balolenga ba to yango peuple ko mazoba kolanda balolenga ba to olanda nenge ya ba to ya bino te peuple ko mizoba peuple comme zoba na kolanda makambo a bato kolanda ka makambo a bato même si atatala ndino so bien na Congo o mona bato e belé de l'autre image tambula na Congo de ba transport comme passe bato makolo ba sina na popo na yazo sinema makolo ayebi ke seigneur o songa e seigneur na bimi na ndako e na kepa na l'église a pasteur mukuna na ke na église a pasteur Sony na ke na église a pasteur Denis Lezi na ke na église a pasteur nani wazaka na poto na otolo banani wa komandika pe a bela dizebo babenga dizebo ni na lingala so na français so na azaka a pasteur nani na otolo ba komunika late pasteur Coutinho na kene giza mamo langi na ebisi bino so zo tamulo na kishasa lelo dimanche okomona mulongo transport bat bazaka beza ozwa bisite parce que ye tsenya kosungaye arokene makolo maleme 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 tia okoma na eglise ake lela pasi ya boye na osala ndenge nini bandeko nanalakisa bino video moko oyo ya babomi mama moko boye batumbi mama bomone video wana batumbi mama ye aoze yo moto ozotindi nanga tindelanga video batumbaki mama mama bato baozwa te na vie bana bazwaka te na vie basambelaka makasi na yebisi bino basambelaka makasi chance ezate balobi koko na bamuta sala bango bo pasi ya lobi eza na koko na bino bie mama na bino mutakanga bino ba chance nyonso soki mama na okufa kate na vie bino bozwa deliverance te soki mama na bino akokufa te bie koko na bino akokufa te ye mutakanga deliverance za bino na yebi sibino bandeko makambo eza ebele makambo eza na bafamie ebele basi ba pointa deja mutu na bango basi batia deja faiblesse na bango mutu na bango me pasteur mpona ye te mazo kosove te ilfaut ba boma boma mutu wana akufa ilfaut koko akufa nde delivrance na bino siko bana ombo bamona koko ango aumela akufa te bayokani babi basali batumba ye
Lorraine ba bandaka suki ba comment on l'aime bandaka zuro bon mot hein na témoigne une vidéo mon musique hein parce que na ti robe fitir mon robe fitir na na tellement robe fitir qui tombe ma case aux modèles a été depuis na landaka yo na na lamuki matia bokoko ah olamuki ya na sipil makasi bongo le 15 ekoyinda oko yoka ba prière ah nebisi bino ah ya oze otindi bana bazali kokoka kozwa vite pasi eleki conclusion ete mamando okipe ba décidé ko tumba ye ya ya vidéo ezate na monika message o message bandeko bana bazozwa vite décision bazuika ya ko tumba koko na bango soki mama na bango parce que pasteur ebisi bango ke soki ya kufi nde délivrance na bino bozu yango ya ofele ba tumbie ya ya matondo mingi vidéo yango yo na bato o baleza wati bon, on a la makama b'église. B'église yo bokenda ka bomo na makama b'église makama koma osala ba famia bato. Koko abato. Bana bali ko lukate. Bavanda e ono soba kenda ko leksa batana ba ona ba répétition na ba chorale na ba nini. Ba ko zwa vi na bango te ba luka be ba ke sala ta bilanga na bango. Yo pelo ke sa bilanga no luni ba biloko no le koko wana ndoka ya ko tumu na mabwa kyango. Hein? Bango passe à ici bango ke ba lo na munoko ba lo be passe à lobi yo zando ki photo tumba yo po biso okufa parce que zo kufa na nenga normalité fali ba tie kuta ta poison mama mila kaka kenye na nenga silence ya ko tumba moto ba pelisi pe na moto na nda ko silate ba zio lo kola ntaba ba ke kota mama na kati ya moto ba dinise na kati ya moto passe mtatini est-ce que bino be yo ma komi pa ba passe ba tinda ba to basala na bunki na bana ya bambanda ya banini ba demon to ba ba sambela pani azo ko pesa bango solution abeti parce que azana ngote parce que azana solution ta opesa ali solution mukuse za nakafa luka iloko eza faible o ya ko akize mwana nde ko no wana uvana na nayi ye mtasala ko makamnyoso mwana kingandi ye mtakanga ka boy tata na bino ye wana ne loki alo mwana mutala mungi na boko kwa tuninga ya ko tata na bisa kufa za ki ndoki sikona ba no sambele ka tata na ki ndoki na ye so tata na ki ndoki Boye bo lukate na fami. Boye bo lukate. Boye bo lukate. Bo kota bebe eglise yo bakangaka batu bandoki. Ali batu yosu bakuyi bandoki. Ya kwe skoto osane. Eze na osame tata. Me ui tata na bino tata na bino. Koko na bino zako. Koko a yebi eloko ta so kompwande te. Koko e leke la so kompwande te. Bisa se kwa sanga na sali nini. Na yebi eloko te. Men non koko. Biso to oswa te. Yo vande la biso kwa. Ebi na okan sa. Mawa ya koko wana banoyi ko bika na fami wana. Mawa mingi na bakoko na biso lelo bakoko bakoma bandoki mawa likola be eglise nde kolelo dimanche ozo prepare ozo kende eglise ozo prepare ozo kende eglise parce que na bino zaka na poto ya zanya ya otindote ye kaka sela ka action de grâce bokoti bandaku na bakikumbi otokoti ya coronavirus bokangi bambongo bafuti bino bambongo bozo bimate aleta mboke le loka le boso ba yambela bino action de grâce action de grâce ya nini hein corona batili batu na église te ba kino sambela po bolo ba action de grâce pa dia zo mbongo on dirait dia ngo ba flash la ke mbongo na mapata action de grâce grâce ya nini dia koko sauver corona virus te ezaka lati lelo bo mo ndine zo continuer ko yinda e continuer ko yinda Bati ndio to ke sambela po pesa action de grâce balo bake action de grâce parce que ndeke Seigneur a sungi corona c'est Seigneur a sungi corona te Seigneur a sungi corona te c'est quoi action de grâce ni to sien
allez bah tu peux na ben émotion on a tellement baza bah liéné spirituel mentalement allez na ben émotion toi bah bien option de grâce à ça la ni ah ben du côté ça donc monte bah tu vas si la choix bah il va suivre le bas ça la t ok matière y a quoi les a toujours one pour y viser que négro bon côté négro la t négro quand ça qu'ils a bon côté négro et ça simple vie non c'est simple ngai ya quoi naza naza na vivre par la grâce de Dieu t'es na grâce à bakoko nanga milimo bakoko nanga o ezaka nanga te na kibosoni boy ba o ekenda avant ekenda ba mwana de batala babiso parce que au mono yo monete au yo ka yo yo ka ite so na bina bano pesa ka bino ba témoignage na nga na ebisimo ba neko ba témoignage nga na kuta na nga ngope na mona pena ke eh ah bon ah t'es vraiment o pesa nga toujours makasi na lobaka Bumuna babi totandaka. Na tanda nini. Nga la kusabino ka nga. Kusuna mina la kusabino vina. Nga nakasabu funa munu wako bolo. Ya kuyuna za kandebo. Kapu na bukuni wabuwa koko. Kaka ya mtu yaka tujo. Tolo ba na binu makambo. Uwe mateo fili za ngambo. Basalaka. Eza senya kati. Bakoko na miso basalaka. Tango lui bakoko na nibo sali langa. Nazana problemi boy. Nazangi boy. Na lingi li bal, na lingi na zwa. Ba obo kenda li boso fami. Fami zo soufrir. Ndesi batu batu miko wana ba, onzo mama na ba. Fami zo soufrir. Fami zana pasi. Bo zange leki na fami. Bino batu ya biso bo kenda. Bo tala biso te. Bozo mona te. Bozo yoka biso te pasi ya boy. Bangwa nande boto ba yoka. Mouke mouke bando be la ba onzo be ya baba. Mouna ko banzo kota na kontakt na ba. Obandi o reconnaître que baza nana posa mobali ya bien na lemi ba ventrier oyo nana posa moto ya bien nana posa baninga bien parce que baninga pe lezo ba chrétien ba da problème wana baninga bele mene biso ba jaloux andi ko ba ko bomo de lobi musika o zoati ba na posa bo pota na na souffrance ta banjo mono banjo ko mama bien ya lité jaloux jalouse ya yeah, pesa ba témoignage. Après ça, témoignage. Là, on a pas témoignage. Moi, on a mis la paix sans moi. Té. L'éloté. Non, on a pas témoignage. Non, on a pas témoignage. Non, on a pas témoignage à Bana. On a pas mis sur Toto à Bana. Il y a eu la Ranabana 6. Il y a eu la Ranabana 6. Il y a eu mon Angabana, maman Bana 6. Bana, Bama, yele moko na ebisi bino baba génie. Bananga ba calme moko bananga me bomona ka mama na bon bomona bananga te bananga bana pomme te ngam na na problème donc bananga ba maili bananga baza bananga baza muntu no sokumi sa bana ye eh muntu sokumi sa bana ye mais soki zeka pona seigneur nde na kanisa nga ba na nga ba nga ba zabata maboma me ba na nga na lo ba na ba koko na nga na mito na lo ba boy na za na 3 o na otala ba na minute oy misa to bazati bazana ba mi bale ba msu ba université misusu na ba vi moko boy ya bien do mo na ifsa ba koko botala ba biska bazalaka nga na komona ba onte pona na miso na te omona ba ombisika baza me bino boza na ba classe ba panza kakaka ba panza kakaka do ba bango mbe ba yebi ba na nga ba yebi ba bela ba koko mona bi mama bibi kina nga na se iluko mona bi ka koko aya mama na sele ngo bia makaza na bingeta comme ça bon ngo ko boza na ba koko te fo ibza bon koko e na okene boye na za na yo na ebi ki oza na za na yo donc c'est ça bana na ngai batimoneje nanga ya mwana batimoneje ze bele me ya mukie kana lo baba nanga na ifisa bino bana ya ko so bomuni ya ko la bimisi bino bana wa so na bimisi bino bana nga bonzi mate bana bana nanga so na tandi bango wa bonzi mate bana bana kitoko makasi ba boga moko boy bana ya ko boko mayele moko de ko boya bana nanga me bana nga bana bana vina bon
nga vina nga yango bomona ngai me yangai ya bango we bomona moti bango za na vina bango ba bien yango iska na kumi sira ba koko ba batela ka bango ba bomba ka bango bien pe bazo sunga bango na kamion ba osa ezole ka kitoko makasi ele ka bien donc yango na to na bota 5 garçons hein ko bona besoin ba témoignage na bota 5 garçons na boti une fille. Donc, ils ont dit qu'on a bota, na boti des garçons, une fille, ouais, na lise, bote, na bota, pena, moi, na libosso, mobile, yami bali, mobile, yami sa, mobile, yami, mobile, yami tan, mo, ah, kamibal, natika jési. Bison sozo, quand sa jési, zan li sauver. Quand de yo, quand sa, ya, ouye, lupe, na zaka, na badouti, mena, do, kanisa, ou, puto, sambe la pe, bison, na be, na be, église, ya, ba jési. Si ko yo, na bin, non. Na iba koko bongo na bota mwa mwa si tene tinga. Eh? Na na biso mwa mwa si mwa bwa ya pe na vina. Nga pe akota pe na kata ba garçon. Me jesite. Jesi kuto se na nyata nyata ye. Na si na longo la ye deja zi do bunda na ye na ganyan jesi kala. Misiko na ose nga mwa mwa si. Na ose nga ba koko. Ba tinde langa mwa na mwa si. Na ebi si bino. Ya mayele makasi. Ya kitoko makasi. Siko. Témoignage était wana. Et ça témoignage. Parce que, nous tous sommes dans le Seigneur, ma beauté, moi, nous avons un problème, mon gros boy. Oh! Pour nous dire, nous sommes là, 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 nous Olimo kimi wa osombi ang ingeta umuni ozo konde na ebisi yo eh de na ebisa ki yo ah umuni kena mo facile bato ba na bezo ang eh donc eh, na sepeli nga pe na sepeli makasi donc siko fo bwa ki lango mai eh fo bwa ki lango mai apo lobelo makam na yo ke na otona nzoto na nga comme signe ya force donc to na mona ko kazi na na oyeba ki na force muta omika ngati. So mte nga meka nga beta, a beta na, na force oil, a okoka ngote, a okoko pete. Donc c'est ça. Visa simple, mais boke, na ba mima bino mpanzi. Ba mima bino mpanzi, makasi bandeko, ba mima bino mpanzi. Ah, ose bena témoignage. Ah, zana bano bete la bino ba témoignage, mena diamant noir, eh. Pa jize wumba diamant noir. Jize wumba, okoti tendeni. Ize umba zaiki nanga a na Londres na kati au isika na za. To zaiki na ye to pasene in semaine au na kati a. Isika ya kwebo muna kemi kulubibo no muna kaika nandako na plasu. To zaiki na jize umba wa azonga ki lobi. Diamanu wa na biso. Mwasi moindo, mwasi kitoko. Pasteur moko ya mukuna. Pasteur mukuna soa gana ba pasteur eh. Abota bana ki zengi. Ah, babota bangwe pele wa. Siko ba ni balo baka. Basayi nanzami bazaka menase. Ya lukua nga baya ya muyama kapai. Baya ya maginza, baya ya ozengabo. Baya ya brinch. Baya ya nanga novela soba. Basana ya kuyel baka izala. Bazaka na babilo wapama pama jame. Lorraine, beaucoup ça m'a bien d'accord. Bonjour, Nayo, ami Mishimba. Beaucoup ça m'a cassé, bâté, babi, ma bino, mon panzi, vérité, à côté, mon sous. Baya, n'a rien, son n'a rien, mais vous avez été bébé, pardon, son n'a rien, quand même, Zamba. Vous êtes bébé, baya, ya. J'ai dit, Google, bonjour. Naibi Sibino. Ba passe ba ebele ba bota ba na bizengi. Ba passe ebele ba bota ba na bizengi. Ba bizengi yana ba bota. Eza po na ba mbonga masumu ba omba liaka. Eza po na ba lokuto ba omba sala rabatu. Eza siko oboti mwana biente. Mwana anza an probleme te. Yo siko zo yo kapasi po na mwana wana. Mwana wana ye kwa yo kiso pasi. Masike ya zo yo wani pasi te. Yo mdo wana mikumba. Siko bino ba ndemi siko fubo mwana siko yo. Pase aboti mwana kizengi. Bo nga pita kubota na ipozo mwana. Ye mwule servite aboti yelo kabu. Ibo siko nga. Mais non, au monde entier, yo le baka, ah, bah on le voit la bazar, bah, bah nani, on va bazar comme toucher tout, ah, on va prendre un mouton, on va le garder dans sa souffrance, hein.
Bozo ka eza bakabila. Le roi du Congo. Batu na yebuta ne bali ambo neti na film. Siko bino ba passer les dié. Bobota ba na bizengi. Parce que Seigneur mtali bobota ba na bizengi bopo musala bosa ele zate ma passe bona ba bataki to. Bona ba excuse o ba tu ba pesa. Bazateli mana ba menace, bazateli materi materi to teli mana yo chezapa na bango kwa. Yama bofo bota ba bilo ba batabon. Mwana za problème ite. Abota mi boyo souffrir. Boyo be mundimo mona. Ke soki bino pela mboye bi ba verset biblique on dit de Genèse Apocalypse. Genèse souka na Apocalypse, Genèse souka na Malachie. Ancien Testament bana na Genèse souka na Malachie. Nouveau Testament bana na Matthieu souki na Matthieu. Et souki na nini? Na Apocalypse. Donc, ce qui est bon, c'est bien que nous sommes quatre. Ce qui est bon, c'est que nous sommes quatre, c'est que nous bien. C'est que nous sommes bien. Comment Babylon a pamba pamba bouillé la rabatte? Comment Babylon a battu son souffrir? On a le besoin qui ndoki, baye bien la vérité, ça n'a pas eu l'air, mais on continue à cause Babino. Kozo Babino. On continue à cause Babino. Na yebisa bino bala kala na sina yebisa bino na kosa kate na komba bakoko nanga na komba bakoko na kosa te ba passer na bino belenga sola na ba ba benga nga na telephone po batu nanga ba mungwa batu nanga ba pilipili na bi eh pasta yo mte ya mabe ya pasta Apocalypse oui merci no ami mishima na yebi bible bien bible na yebisa bino tina loba boko nanga na posa na pesa bino ba verset biblique te na yebi ba passé wana pe na yebi makamna bo ba loko po ndako po yiba mo bien fo yiba makamna na kati fo yiba ndako ne ya kande ba bomba akote ni bible e ba ina na Genèse ancien testament ba ina Genèse et souki na Malachie est-ce que na kosi non Genèse Exode Lévitique Nombre Deutéronome Josué Juge yango na ancien testament Josué Juge hein bon non Matthieu Marc Luc Jean Acte des apôtres Romains 1 Corinthiens, 2 Corinthiens, Galates, Éphésiens, Philippiens, Colossiens, 1 Thessaloniciens, 2 Timothée, ouais, tout ça. Genèse, Exode, Lévitique, Nombre, Deutéronome, Josué, Juge, 1 Samuel, 2 Samuel, 1 Chronique, 2 Chronique, Esra, Némie, Esther, Job, Épisode, Proverbes, Ecclésiastes, Cantiques, des Cantiques, Esaïe, Jérémie, Lamentation de Jérémie, Ézéchiel, celui Jonas, tout ça. Les bon, mon amour, bouya, bouya. Mon tour. Bah, on m'a reçu au PC, bah, on va éviter. Naïm, ça passait à moi, les gars, tant que la bonne est à bête, les bino, papa. Au PC, ma bible, bon, naïm, naïm, ah, t'as pas ventré ou en cabacoma, mais bino, oui, bien, oui. Hein? Bah, ventré, n'habite pas ventré, bah, sa bible, t'as allé, bah, coma. Genèse. Génome, ce qui génome, réjouis-toi dans ta Genèse. On est en Ecclésiastes 12. Livre ton cœur à la joie. Marche dans les voies de ton cœur selon le message qui est ainsi. Donc, réjouis-toi dans ta jeunesse. Donc, Satan est volé. Il y a aussi beaucoup de gens qui sont Satan. Il y a des gens qui sont mission. Il y a des gens qui sont donc, bande y a des vérité qui sont mouké. Il y a des au moins, le côté zaka nene boy. Si qu'on vérité zaka mouki. Mais pour koka ngonde zaka passe. Yangon a problème. Le côté panzana yangon a beau vivre dans le côté. Bah, mais ma binomo panzin zela le côté. Tala le embouteillage. Nzela vérité zaka baya ou el baza. Mais, bah, tout mouki. Bah, ou l'okam. Moko. Nde na olo babo na sepeta msu na olo babo mona mtu sabi eh antuka mwa si opeta banga kate eh mais ekomo sala ina kati na banga kate parce que nebina na vérité so na na lokota nde si bakanga boyo ka beta ya ba ko beta ngati pona vérité ba stopé ban molimo ri stopé ato kanse langa mabe molimo ri stopé yo bata molimo ba stopé yo wana ba témoignage eh nazaya ba kokonga nazaya ba koko a Congo. Nazaya nzela oye mema biso nyonso nzela kongo ya totila eh oye sangisa ka batu nyonso
bana bangala baluba bakongo bakamba bagabone babwazavilwa yango babengaka kongo ya totila kuna izana ikolo te ya kuyelwa zandi kuna yo yo andi konanga do nzira ya bongo kongo ya totila ya kuyela bongo ne hebisi bino bandeko bokoko na biso eza verite moko so na obomba ngonga na ozala kondane eza kitoko moko so na yebisa bino ngo tenga na ozala kondane meme si ata yo nzima ngonte etalio eza simple bato bakufa bawa bakufa kate bokoko ndi ya mwana nzela ya bato bakufa bakufa kate bawa bakenda bamisuni mutekenda molimo eza boye molimo eza molimo eza yo kakabiso molimo yoka kabiso esete ya kuyela banda kulobaka lobaka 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 molimo ko yoka yo pe ki répondre yo na ndoto na banzela makambebeli na nzela ta msu ya moto balobino likamba mete moza faible esprit omone ya ko bengi pe ya ko boso pe tala omoni ko sa no bo ete tika na yo ah ah moete ya ya moete tambo kata o continue ko sala do molimo lobaka na biso na bandenge beli molimo bakoko na biso ya bakoko abato mususu te bakoko na biso bakoko na yo bakoko na nga ya yo pe ya yo ah jili tingunga ingita kela kato David donc c'est ça bandeko na kanza boyoki hein boyoki message ya mukuna Boyogi muku na lobi azana bezwa ba grand ngolo bakende okota na eglise nde ya zati banyanga la kata pamba pamba babemaka ba 2000 francs bako bakende te bobenga bango te bato wana boyebisa bango bazela ti muko ba koyoka kombo na bato nzo ba bengi yote ko ndima te ko kende na eglise na yete eh bato bola nanga na Congo muku na zana eglise sika moko te azana ba siège na ye partout Aloboza nyanga la kata kokende kokota te esika oyo babengi yo te. Yaza na bezo bato bapesa ka badima bien o basala ba action de grâce ya kitoko. Donc bino te baloba wane za maloba ya mukuna. Parce que za na mukuna ndeka za na prison ba sauver te na Seigneur abimisa bato na prison to yo akamba bamoke bakabida ba comprendre te bamona ka mukuna ko mina ndako na yazo sala emission. Baloba oh. Mais yo mukuna zaki na prison. Seigneur Osaka na Seigneur, Seigneur abimisinga. Non. Seigneur kubimisa moto te. Mais est-ce que yonde ko kozo exemple mokon? Non. Est-ce que ndeko ko mona denile zinenge mbongo silenda ko molela? O comprendre que Seigneur après sa bon bonté? Non. O ko mona soki soni nani ki afuta soni soki nani? O mona ta komi moyibi tene makama to sa? Non. O mona nani tene nani kutino passer kutino za na poto na Paris na France. Akoma dize bwandikape luboko elemba ina lokolo atambolaka boyi na okosa te na oloba makambo ya solo oyo esala epasi nga na oloba nanga ka verite pasi akotinio bolimbisi nga na otaisa nde bato verite wapo nga nanga verite oamutu alokuta makasi oamuyibi aplus oza ndumba eza ka verite kwa eza verite pasi akotinio amuyibi andumba aza moto alokuta makasi pasi Seigneur a sauvé mon tout. On se continue toujours qu'on bloque Bana Congo, on bloque Bango esprit, on fout à même à ta banane. On a dit Bana Bino Baramalam. On a dit Bana Bino T. Mais on a dit Bazaka normal. On a dit Bana Yavriel Baza. Non. On a dit Bana Bino Bana normalité. Mais on a dit Bana Ndumba Makasi. On a dit Bana Basi. Parce que l'esprit, on a fait l'attaque. Il y a un bon mot, on a dit Bana Musu azaki zengi na ndenga mukete parce que be soufaza la bombo baba bala sa bandimi butala mona passé au cotino butala mona passé à Denis Lezi butala mona baza normalité lo mona mutu eza normal je pona ba mbongo batata na baoba liaka ya ngwane pe bombe ba olia mona nzela tata na bango baza normalité bana wana bana bino na ntivite baza normal e koza na moko oza la normal soko mta ba hotel sa rabino ke abando lingote na oye bisa bino vérité makambo eza bongo Obota mwana mwana normal kwa ya okoroshe ba makambo. Me, bando mwana kwa yika andetike, yene mta la normalite. Kasike na ba fami no shome matama beza li, mtu mwana kwa za bien kwa ya otaye sabino verite. Poto waba banto.
esprit ya kibantu ya kibomuntu et fait beau tamana kati ya mwana moko po ala kisa mais bo yo ki la été parce que le kuta est gagnant parce que continue le kuta makasi parce que continue yo no bete lo CD bo yo la na benande na film et on a télé milo makasi bo yo za na poto na po ma me gâté hein parce que continue bo ba ta le kuta makasi lo ti lobi boko si peuple trop ya ngomoni yo za exemple pour peuple comprendre que seigneur ça ça va doter pour ça ils sont na na ni au kufa na boye muta au kufa oké ka handicapé ndeka koza ezala mokolo koko témoigner ndeke ba ba passer musu ba témoigner lo kuta na bino ne bosala bwana bino ba ta lo kuta oza na mokolo koko sa bino ka ndi wana o témoigner lo ba ke to kosa trop to kosa ba to to sakani na beswa ba to trop wana o délivrer banana o moni délivrance o bolo baka délivrance seigneur o délivrer tes délivrances a bien zali loba loba vérité pour délivrer banana pour délivrer na génération ya sima ya banana yo o na loba bona o loba mona na sumé maloba nanga na loba parce que continue a kufa attend que disable ko handicapé seigneur o bongisa lobo ko anta comme ça normal pour o seigneur sala makabu sa minene akabula maya comme ça ngonini tela kutu moisi parce que lokuta asala biloko wana te asala yango te asala yango te lokuta bandeko bapasia wana oyo naotanga bakombo ba oyo bayebani ba oyo ya divoi likolo ba oyo bayebani sikoyo ya se bandeni ya se baba bampukwa mike mike bango nyonso bana beglise na bino bokendaa na poto bampukwa mike mike bembesila mike mike ba okosa bino misusu okasa aotoka na bible okasa eza vérité misu batoka na bible pasi ya moyo ya jeune aotoka na bible okanza eza vérité yotala seigneur alobi na lamentation oyo nyonso kosakala na ye na nono elote ose elote oganga pamba osali depression osali AVC eloko te nguye eza te botala esika ba bible uta uta esika ba bible uta na likolo esika ba bible uta pape Mouibi, ndoki, démon, banani balanzie, bandumba, ko violé, yangwana, résistant ba Bible, c'est la Bible, basala ba Bible. Bino bozu boko ton église, ndo bolobi kuna nguya, moto, et lokoti. Non, yebi sa bino, et lokoti. Et lokoti. Zeze Kembi. Obini ya kuyalo la force kamiti. Matondo yaya. Ya Zeze Kembi. Loyane Bandaka. Kutino azana bana basi toa moko akota na business ya papa. Ah, bomi bale basala waninyo. Donc, kutino azana bana misato, bana basi. Mi yibi. Bata lo kuta makasi basakai na peple. Ba bebi si ba peple moto. Na Congo souffrance moto nyo sa sambe laka. Le lo dimanche ba moto nyo so nanjela so tambola so kene prier na yena makolo. A ozonga makolo pasi lobi akufi. Atike ko zwa lobi kote. Atike lo ko sepela te na mokili. Mi abane oke ko loka seigneur. Musika ke naka ko loka seigneur. Avant n'y a pas de bébé, c'est qu'on va n'y a pas de dimanche, mais avant n'y a pas de kende. Bouta dide ou dinga, au koti kaka, y'a n'a pas de l'ikolo, t'y kona moni wa. Boni yaya na kemi. Y'a n'oye la sobo, zaye yi diba. Na ebi si bino, otambola na otala, na oki mawa, na otala liba tuba otambola. Ebi gena oki nebele le loa. Na yoka mawa na otala na bi, mama. Na moi makasi na mono toki makasa bi mama na ke osambela biso zabata mama olangi na bikia dikibe mama bota na kabila ta die wona bi sezon anda wazo anenda ute aza deja ba lavai deja cerveau dimanche fois ke ne kotonda kwa fois ke lotonda fois ke lotonda seigneur na ose nga namba bobet komo ne na tangi bien bobet malo ose nga namba nanga zana opesa. Na ebisi bino eza pasi na mawa pepe na biso eza pasi. Shwezade.
ata na otoka, ata na lembi, ata na bayi. Me musali zali ya oloba, tufungula kata, moko, mi bale, moke, moke, male, male, mende soso kena kotonda. Moutou mousou azaka landika ya kwe le loma, mou pa an kompo. Eh, ya, ya, oubi kena landi yo voma, na kompande. Ah, ne, pso zan vitesse, eh. Ke ba vitesse abo zan abe, male, male, mbe, paske za fasite, ndi ko kosama bando botama, o soutou kaka mama o kompande boi. Moutou mousou sa wana ou la nabanda kala. Asa kompwena me, lo kouta na verite beta nan anayi. Lo kouta na verite nan entourage, eh. Lo kouta verite entourage zo bunda nan anayi. Ye a zo mouna pena verite yangoyo. Mais le kouta ou est là, ta y en entourage ou est à pembe, il n'y a pas ça, bata monde y a le kouta, donc il y a ce qu'on a pesé, n'y a souté, et ça les boulou y a qui. Ma famille, y a maman, ou langi, n'y a indé, démon. Ah, y a famille, m'y a basse, mais la maman, ou langi, ou za démon, ou za démon. Ba kosi, kosi, pe, pe, pe. Lorian, tout temps dans le commentaire. Naebi Sibino, il a le quota. Ok, pas maman, il a assemblé la makasi, il a beau tacaté, il a kissé, il a passé, il a passé. Si vous avez une vérité, vous avez une vérité. Vous avez une vérité, vous avez une vérité. Vous avez une vérité. Ah, ok, Bouta, vous avez une Belgique. Ok, Maton Dominique. Eh, ya moleza en Belgique na kemi hein. Na ebisibi no bandeko, bandeko bolanda ya ko partout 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 pour izalaka toujours na batu musuba ebi benga temba de ko sobe ba mona nga na vie na bango bimba. Ya ko yala ebisa bino ke Jésus-Christ aza apotama na Kongote. Jésus-Christ aza ayebioti. Vérité en bonne. Eza lo kota ba préparant ko ki to koneti na film. Ba salongo to neti na film te me ba salongo ba film. Moi na Congo yenge na yo ya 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 yenge ya ya mingi ba basambela kaka pona ko banga lifelo ah onyati on openda ya solo wa ah, ebi ke mate ya lifelo to kobeta on pena mko msuma te ya ka ya lifelo ya lifelo ya lifelo lifelo ezala rate lifelo ezana ngote ndeko so yo sambela po kota lola. Lola na li fe loto vivarango. Ah, ba de wana yi sabi lo verite kache pa na beti na sene ya kuyelo. Buka tanga moto. Li fe lona lola ezate. Li fe lona lola ezana ngote bandeko. Li fe lona lola ezate. To vivarango na li fe lona to vivarango pe na lola awa. Nati kate. Li felona lola ezate. En plus bato oyo bakende ba église baza na bolingote. Vraiment. Mbuta Alexandre Kasi yenge na mbuta. Bato bakena ba église baza na bolingote. Li felo ba yebisa bango li felo, ba yebisa bango masolo ya ba péché. Ke ba li sumu ba sala ngonde ti na filmi ona oloba bato bate ya bomba masumba ba pesha ngo bato bayana ba bible to bayina ba pape Jean Paul so ki kombie ba kenda to kombie na ba pape so ba Benoît 16 na ebite waza so ki Benoît kombie na ebite ye ne Benoît 16 donc na ebite ba pape wana nyonso bato ba sala ba li fe na ba lola ba ngumu ba kreya ba temoi de Jehovah mi yibi business bato wana nyonso business na business bino bo ba business bandi wa ba business na bango ba na bezo bandi mebele business o pesa bango ba lar ba o tonga ba nda ko moko na ebisi bino siko ba papa ba uti na lokota ba yebili felote papa ko lala mwana ya 3 mois na ebisi bino azo violer mwana 3 mois siko li felo mweza pa nani ba to basala li ba koma li felo na bible ba mwana ti batuana ba mindeli na lola sikoyo ako sakana bana batu na kati eglise na bana na bino ba konle ba koma na beje mwana ngata na eglise atanga ne koli katolik fwa ke sa me eglise katolik azo akula bana ba kenda wona ba touche touche bon ba buza buza na bana batanga pe na eglise katolik ba bino ba ndumba batangi na ekoli katolik bana ba sise ndumba
moto esala kate matake neglize kato ne école catholique quoi ndio yo mambo linga kina tata ba kongole ba ba te ba problème ba kongole eh oka papa na mama osa pokan photo kote neglize catholique papa ba akomo ki neglize catholique po mwana nga ake ake tanga ne école catholique bo tala résultat ba na binona banda kote oyo sala sacrifice ke kokota neglize catholique po mwana okula neglize catholique po azwa baptême neglize catholique po atanga neglize ne école catholique po za na mayele résultat za na ngona ndabu devant yo mwana ngoyo sala ba sacrifice wana omona resida mwana ndumba mwana mabem poli resida réponse yonga ba pesa bino ya jili ba kombo yenge yaye mwana apeso réponse e me okokate soko bo mwana na zonga normal parce que ba konde be bona bana ba problème nga apesa bana nga témoignage parce que ba tbaka na ndawo nga ba yidi bana nga ba yidi ne ba bana bien édiqué bana ba koko ba vanda kati ya molimo na bango ba kota kati siko yoke nana mwana no pasteur atsaye loboko sango apapu apumbu bukaye pasteur a bénir omuna résultat na devant yo mozo ko comprendre ngote ba konle baza bato ba sentiment ya makasi pena bobeti mal konle bata sentiment qui est contre moi non qui est na comment ça mais l'église catholique il est une église de nini pour na moi n'a pas tant l'école catholique bah n'anga pas tant l'école catholique t'es bon mon abba n'anga n'anga na na moi na mon côté na de l'autre côté l'école catholique pourquoi bah n'anga pas tant l'école officielle école privée t'es na Londres bah n'anga pas tant l'école pena école publique mais n'est pas si bien non bah ma hier les mots na olo bah n'abîme na comment bah quoi pour na t'es na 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 nous da comme ils abba na pour rien bana ngaba mayele makasi baba yele moko baba jini oka mwana nga ndesi mwana nga mwasi kimia azana 5e primaire me ba biso na Angleterre ao ezaka na system te kone na ba France basalaka ba France yo duwe ba matcha bon ba so tsa bon ba classe na Angleterre ezaka te na Angleterre to beta na bino ka na université ata ozana mayele ya 3 neti ya azana mayele ya 3 classe avant yi donc les gens na falas a déjà sauvé tant qu'azaki na 4e premier balobi na ndenga ba français il faut ça déjà na na soki na na 2e ici au quoi par rapport ya biso bino bobenga so ba lycée mais malheureusement babina nga commis une école française les kuna ba tanga lobi té na za na bango déjà ba yani bazaki na ba même problème mais mo kwazo sala nini ah babenga ni master yo so mo ndoza la master a du premier mais pas ya bero yo yo kam car ici quand ben ami conduit bah porte un agaban on a bah préparé bah on bien bah na on bah porte un agaban sur pas en pambati bah tant que le quoi bah t'as ma bon ma pauvre zala bah tu l'obi bah conduit Afrique ni sous parce que bah on a bah porte un agaban na wan na be colo bah na bah tanga abandi na école école publique mais on souka école peno yo kapene école y a un moment de passer bimisile université wan donc ya mukiepe yanga ya mwasi yepe ya suka ya mwasi yepa zoke na meme a lire mais jamais na tansa bon école catholique na ke no sambe na pasangwa tsela nga mwana mai na moto a lokela nga mwana a fwenele nga via mwana alipo mwana ke tanga na école catholique bandeko ba obo zo prepare po bana bino ba kula sangwa tsaba ngoma boko na yebisa bino eza mal chance eza mal chance bataka bana biso bo sakana na moto obino bien vous savez qu'on a monté monté oh yo c'est vous voyez ce que vanda ben merci les mots à bintele pas simba bana bino pam pam ah baby so moi bon mon a témis mes zaga na Congo au bout d'un mois moi c'est pas des zaga na kana témoigne j'ai camara na kana kota na komo na été fille qui toko bien tout ça kana kana biso bien maman nanga akula fille akula kala fille akuli après kokula mama o kindumba ndi wana ko na donc nyoso ya kambala mo oh ngazi kuti bana zeki mwana mkini na yuka pwende mindi yitu zaina biso bie to zaina biso bie banda kaka kula kuma na makamuka ya bon e banda na bilambana alata ki komisi ma mu makamusu lobi pa muta baby muta kumi ndiri ba demo balati Françoise akiboki ya kuya le pesa nga numéro na yo bo se nga numéro comme les besoins si bo se numéro si ko bo kimisa nga espoir hein to na aussi ça
na pour mettre bien on est besoin de numéro si na tia ba numéro déjà mais ton aussi ça na comment on peut on dit na tia bando qui ceux qui y a Congo est-ce qu'on a comité ça n'est pas évité na mon panzi na tia numéro donc faut zonga ne bande la titre pour na tia numéro hein na tia numéro comme ça ton aussi c'est mission ton au moins on a sauté na sisi à la pour quota na bande la émission au tala titre na on na tia numéro pembe comme ça na tia numéro ya kuela yambaka era no se kuela solola era no so dingo to solola na biso na biso ki ka mota kuli apre ko kula a baby moto majorite asi so kula baby moto siko imagine siko ya baby moto po sa koli deja siko mwana no ya baby yo gene ko tika mwana no jeune fille amko la tiro ba pembe lokwa ba ba kufa est-ce que ça makam na biso non o la tiro ba pembe ba ki no tiro boko tala ba fiere kaka po ba ko peso ba cadeau bata musique mais aussi bateau bébé ça venir à moi non sans les savoir parce qu'on a bloqué spirituel bloqué mental hier j'ai dit bah comme commune on a monté une position y a ma beaucoup ah quand ça bateau ma beaucoup on a monté bah coco basonga bah congolais bah coco basonga bah congolais tel ouan a commis j'ai dit tu google ah ya bah coco basonga bonté bakoko ba songa kongole kongole ebisi koko ba songi poko kake songi kongole azoye bisa bakoko ba Israelien ba banani bakoko ba banani bakoko ba Jésus baza banani ba Isaac banani batuana ba ba koma bakoko siko bakoko ba kongole po ba songa fo ebisa bango to na olo ba muto na muto bakoko bo songa nga na ebiso na soli kwa mede minute na bani ya ni na suye bile ya bakoko bosu nganga bakoko wa Kongo nga na Kongolezi na amu wana Kongo kumu nanga ya kuyelu bakimbisa ndiki yu uluba kumu nani ya ya gugu nga nani poso ulubi jiditi ba jiditi waze bele kukasete jiditi gugu za yu mkua ya nanga paski nga na uye bapu yu zana nga wa me ba jiditi gugu wa msuba bimlo mpanzi sikuto yuzo yebisa koko nga jiriti guga wapi ya lukula oba tubalubaga nga yi nga nabele laka Jezi Christ de Nazareth akanyisa lubibien Jezi Christ de Nazareth yuwe bikomine Jezi bazaka na Nazareth batuba yebite kukula liyuko yebate bo yebi kombie de Jezi babotama na Nazareth ba Jezi isa no nilite benga nini no propwete ya mudu ba kombo ba Jésus na Nazareth ba zala ebele moi je crois Jésus Christ de Nazareth yo za Nazareth hein ba benga ba banel ba bita de Nazareth moi Jésus Christ de Nazareth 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 za na bato ba Nazareth hein so ba benga ba banan yo za ye ye wele de Congo eh mama na nabi makamse se sa nga ba maso za aliene et a passe mon compagne zati bah il faut souki ça capena Jésus ni yozo bele la parce que bah monsieur va comprendre que il y avait pas au dikarade souki Jésus moi quand on va aller bele bah Jésus ça c'est qui comment monte monte bah c'est ça quoi bah banane bah ma vinga bangalola et c'est monte monte comme n'engalola na Congo bangalola bah c'est bele même matin à bah cité même matin à bah veni oyo bangalola banane bangalola bah yaki bangalola nani mujinga matondo mamboi ne banane bazé belé donde moko ezaka na Nazareth kuna ba Jésus bazé belé Nazareth nani Nazareth Nazareth bwa maele antoka sikoyo o ngana bela Jésus Christ de Nazareth fosili sakati na suka elote wa mute mama B wa pendumba kiki soza mwasi na mobali wa ma B makasi même sobe la Jésus Christ de Nazareth yo Jésus Christ de Nazareth bandeko ya kuyela lobaka ya kuyela mais ma vérité vérité ça simple bandeko vérité ça nango simple to bela ya biso ba yoka ka biso ya biso mutu ba mona ka biso ba tala ka biso kolanda muninga te po ya soko kolamuka te
kolanda moninga te po eza na blocage spirituel akobanda ko bloquer po olinga te olamuka akobanda ko koso po bozalaka nika elongo moko so betili so yaba koka bikola na mwoso na te azandoki na zando so na ndoki seki na ama yele tro soki na ndoki paske na ama yele yango wana babenga ka muto ama yele nyoso ndoki kolanda yete azo bloquer vi na yo zaka muta pasi Oza mutapasi. Oza mutapasi parce que zolanda ye po tona na logo ya kosekanga ya koloba ya kosala boye baninga wana bana bango loko te. Baningo yo banga ba otika yo o bandeko kutu tam soko sauver bango. O bandeko nanga ba okima nga ngana bandeko ba kima nga ba zonga ndeti kutu na mupepe. Bandeko ba okima nga isale loko te okeko luka verite nde. Ok, c'est la bango vérité, maleme, te mozan de wona bango, ba banda ko ya kaka, un jour mona ka banzo zonga, eh yo vwana ma kamuno wana me bazana yo kaka. Parce que ba miyebi na bango teke, lobi soga la komi na pasi, et loko yoko bik se, oh bo yebi yo zanango. Ba koma ka basila ka shua, bo yebi oya yo yoko sunga ye. Siko yo zo banga bango po yo ozana posyon oya bien. Parce que ba ko suta, nga tika ba suta, ni ma ba suta, on yo lobi pa obenga yo. Ndima ba suta yo. Leo ba kubengu. Mingi ba wola nanga leo ba. Mingi ba zawa landa nga ba finganga. Makwa zongi. Paske verite za kaboma benda yo kangote. E ala ba tebeda yo kangona note. Ya mwane sa ke pasi. Me muto sa yo ki verite. Ata ke ya ko zonga. Paske verite ni ba nako beta kaye. Yeso kufele ba wone kuluzu. Na oye bisabino vérité za la ramokie. Lo kouté za telma mounen. Yon bo mouna entourage no za telma na batebele ba anakati ya lo kouta. Siko yo moko mouto zana. Siko yo ozo mi mama parti ya entourage wana. O mi mama entourage wana. Bako kono ba anabezo ba tala yo. Me bako tala kote tongo zana boye. Ba oye ba te position me zani. Ozo komprane me koto zana bozo ba. Ba osale lo kote parce ko zana confusion. Faut payer sa position na yo. Ko banga mototé, payer sa position na yo yalibiki, o sunga famille. Baloba na bino ke, Jésus-Christ kwa a lui, tu seras sauvé toi et ta famille. Mais, batu bazo koufa na ba famille bazo koufa yo, yo kwa rane makasi, mes familles ont souffri, famille zana pasi, mais à partir yo, mes familles a sauvé te. Bwaka na bata pasi, bwana batu bazo ken, bwana batu bzuzo tina te, bwana bana moko bwe bayepelini, doki zaka kama kama, me, Jezi obakiso do kwa wana yo, toko za sove na ba fami, me, fami wana ya nganga na kwa kano bien, me ya za muta mamo langi, nga lukwa na muta kutino, nga lukwa na muta denilezi, nga lukwa na muta ya soki ya foya patrisi, nga lukwa na muta toyoka na kateme, bangono so, tuti le sheme mene ou, par Jezi. Chemin nous se met mabango par Jésus, mais bango ba yoka nakate, parce que nakata famille ango, wana kuna zana moutou ya pona ya tela kama bonza, wana kuna zana l'église de Christ di Congo, di Zaïre, soki de nini, wana kuna zana, donc ale bango na bango sous bango yoka nate. Mais, ba lobi soko kwa nanga obiki na famille no mobimu, mais ngana kwa na yo metoza ya ko bikate parce que famille zana désordre. Tozo bika te meboko mona ngoti yozo mona kaka yanga isika naza muto naza bien yanga isika naza kuna naza bien bango basa isika mabi fandi maba ya pana biso ya Jezi na kote na bango zo sele na bango te Jezi o sele na kote biso toza lo yenge na lo yenge Jezi o sele na kote wana te Jezi o sele na kote yo kote na bino basa na bino za boye biso kote na biso za bien parce que yo vanda kana ye moye ba makamune zate makambo sala kana libana yo comprendre te na moto wana uzakanye na kati oyo kina ko 10 saka moto yo sambela kapana ye wana ba bêtise ne yo te muto ko mona ngo bata makoma nzinzi ke kota na kata famille yo ka bana na yo ka mwasi na ye parce que mwasi ebi keza business mais bana musuba se tanga ba business ba papa na ko basala ati a kota bana musuba koti ni tolo bana ya koti no musuzo ya mwasi wana ndeba lobi akota na kati makambo ya papa na buzo ba papa ba ebike za business ya papa akota soutena ke na business me soko landi be na bana ya ba koti no na bana ya ba ngonyo so mona bana musuba septa te mwana musuba lobi na linga ba buzo bana te paske na kata ndako makambo sala ke za ya ngote bana ba revendika ba ndaba kata ba ndako mona bana ba pasteur wane bele na bana ba pasteur bele ba benga ngana ba ni ba kombo e batama
qui est passé maman papa n'a pas besoin d'abou papa n'a pas besoin d'abou mais d'autres on a passé moi en Angleterre passé à Kosi mutalo kuta azatala na bandi mine bisibino azwa batu bele mutalo kuta yebo ka bela kaso ka traitement hôpital mais yebo sa bandi mine so ba koti ba yena maladi bo sala gene bo pui mais ya sala ka ngoti ya ke na kozwa traitement ya mundeli mais un jour vérité finira par triompher tozaka ka au Boligi boko kote so ba te bino boko bando finga ba mono sa mabe ezani na kasa boko na bino boko yo bikela ba passer ba rote ya bino mabe na nemo parce que ba lingite bo ki mabango ba lingite bo changer parce que oza business ne ya dia na sima na yo Robeo nani o Robeo roi pasteur na bango ah ba businessman Patience, nanga, na musala, kombo na ye. Ah, patience, non na musala, kombo na ina. Famille, naza nani. Ya yangai, famille, to otanga ba commentaire, hein. Fo otanga ba commentaire wana, isa la mwa iba ksaba ile. Ya yanga, famille, nangai, baki mangai. Ah, mbuta. C'est ça. Et ça passe parce que tant au Yébisi bato comme il a beaucoup de communes de Konigolia, on met basi balia, on basa bibé, baoté, ma sang qui baille. Sang qui baille, on note Koloba, bakoumi sa force au bazan en haut quand parce que bao sala pour Seigneur. Mais tant on passe aux oyaux, tant on passe aux oyaux, Seigneur à Longawan, Seigneur à Zaran, t'es pas son rabat. Na moment à Zosala, Zosala salaire ou Yazosala. Abi, merci Seigneur. Seigneur, pendant que tu as la salle, tu as la salle, tu as la salle. Mais bela malade, ou que soit traitement à l'hôpital, Seigneur, na moment nazati. Na ki mon médecin traitant, na médecin traitant na yo. Et bon Seigneur, nous sommes là. Mais si Seigneur, pour traiter yo ti, mais à quoi bon to bela mouto sa na iti? Hein? Parce que nde de kote ou ba, ou banga, même si ou banga pa ou ke li fe le za ati, to beta ma sola li fe le bien mou kom sou. Li fe le exista ati. Li fe le za ma bon ba komila ba tona ba livre na ba on. Li fe le exista ati. Il fait l'existant en amont de tout solo la bien, tout solo la magamba, il fait l'on a magamba balo la wana, tout solo la bien, la magamba ma soum, tout solo la magamba, tout solo la. Donc c'est ça. Yangwana bandi konanga, au Bolanda partout, na Congo, bisika nyo Bolanda ya kuye lubakembisa, alubaka, boko kona biso de yangwane za force na biso. Ba passe au video ko comme la bino pour sauver sima na yo moto nyo sazaka na posa ba lobele na sima soka zate pour ba lobelo na nenga bien sote bana no so ba tay comme yo tata mo ma beta na bana ko kosa ba to na kata ndako so ba ndo swana na mama na ebisu yo boboya ko wele la mbongo ko landa boy ki ndumbe pai na ba kamaradi ya bana ne ba koma basi na ye ba msutu ba koma vo me ba pede Azui basi ko asisi gwa basi ko bwa deke mo sa za kana mabele mo sa za kabo asisi zwa la ye basu ko mobali na ebisi bino ba passer mi ba ko mati ba passer ma kota shiko kota bana bali bala mibali abeta bana mibali na sima ba passer na bino bo sambela bo mo na boka so ko ene église a toki a zozo a po mbe bo yi mo ka basala kana sete alo yo zana pona wa ko wa jabo bo bo zo ba ne wan me so ba biso bela na ko ko zo mo na eto lobia taya wewe soma kamswa zaga na ngo mawa mingi ndeko isaka apasi po ngana lo bana nga kaka kwa ngana lo bana ngai peut-être un jour au comprendre peut-être un jour au comprendre ko za position na bia lokuta vérité za simple za muki za ngo facile ose si ko za libela ba koko na yo ba o ba kenda liboso ba bando kite milimo na bango mte kufa e mes ba nzoto na bango mte kufa milimo na bango ezali Nili mwona bangwe zali bela bakoko na oba oyoka yo. Ye babo lingo kati na yo. Ye kola muo. Ye bako pesa. Bangpe bako pesa yo. Ye bako sunga. Ye kola ki mawa goza na mawa. Yabaninga. Salisa. Ozwe beli. Sunga. Nandenga bie na buzo bate. Ozwe beli. Me. Boza bisika boza bosunga na bino sa mabanga eh merci seigneur penda zana yo na sali banga pa bati li banga likolo o matati o tuna ka isika moko
otunaka esika moko parce que osungana sali dépend les sungi no ezana sali banga donc tant opesa mamo li banga monene nga konse ya bande ko nanga na solana bango buti opesa bande ko na biso pe bambo mso ya buzoba ko hein mais te mamo tazali na comprendre te ya zo kaza zo li pamboli li pamboli te on est à li pamboli te ya li pamboli te ton sa bon. Déjà, un jour, son aïe n'a été pour à l'ouka bien. A obtenu ses frères dans le contact à la aide naïo. Mais, et ça, les souris, monsieur Rossalo, au songi batomo au boye, au PC maman, force à vie à continuer et moko. Car peut-être n'a moi mon qui. Oh, yo salé li. Mais batoba comprend l'été. Batoba oye bakaka te bande. Tobe la bakoko na biso. Bakoko basa tout le monde. Et ça bakoko a kalate ou basimban zete te. Quelque chose m'a coupé dans la santé après mon livre, il a agité. Esprit a agité. Esprit a toujours bébé. Esprit a toujours un. Esprit est yoka. Esprit est salé là. Il a dit que, bah, quoi, il y a un abisso, il y a un kala, il y a un kala, au bazalaga avant, il y a. Quelque chose, bah, wana. Au bazalaga avant, mon délai, au konza, il y a un esprit, il y a un temps, il y a pas nous, parce que esprit nous a raté. Esprit a 100 000 ans. Esprit est toujours en attendant au bien. Mbuta, et aux Mbuta, comme on a dit, Fatakia, au lobby, au CPI, na message, n'a pas de numéro. Numéro, après mission, on a un numéro. Nathalie Safou, bien, Genayo. Allô, mbi. Allô, ndo. Matondo mingi. Molimo e pola kate ba nego. Molimo e pola kate. Molimo e zala ka toujours eza e onu. E tambula na ngo ezo luka. Ezo luka. Ezo luka. Ezo luka. E luka. Obengi mamo katali. Obengi atala lobi. Lelo a hebi ki na zala ka. Mama nanga etam sa na se trompe. A kosale la yote soko zobele, zo sangisa yena ba senye, yena ba nani, a kosale la yote, fo yeba ye, moko po yeba, a yebi ki a zo sa ilofo kumisa ye. Ah, naba nzambe koutu ba lingaba buwa kakabango, ba lingaba kumisa kakabango, ata yo sa ane lote. Moutu nina nga lingaba ya zo sa lelo yo kumisa kakano moutu monsosu. Ta wazana boye, balance, wazana oye ba te, sala pete, fo se positionne. Yeba pena ke tozana force spirituelle ba koko na biso ba salaka ba oba ke na liboso na biso ba mont bazali ba mont bazaba ba salisi na biso ba oba ke liboso na biso ba mont bazawa na po ba yoke na biso mont musutan ponto baba oba ke liboso même azaki faible mais na esprit a komi fort bébé est-ce que bébé ko bundela yo mais non poni ba lobaka mondele ko tovo même mondela loba bébé ko bi ange. Beba komi anja protection na yo. Parce que esprit eza na agité. Esprit eza na fou yo ka biso baneko. Non, le banabilo maka mamo, tout ya makasi. Mais est-ce que vous comprenez? Est-ce que vous avez besoin de vous demander? Bebe na yo akoufi, bebe na yo. Mais au bout de la yo, bitombo yo monate. Au bout de la yo. Tata na yo. Au bout de la yo. Même ta tata, moi zaki ta, koutou soin zaki tata kanda. Oh. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Oh, ça a été un peu. Mais oui, non, bien, la molly, mon éloigné est un peu. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Parce qu'il y a des gens qui ont été en train de se faire. Comment ça a été un peu? Parce qu'on a besoin de mon sang, on a bien. Hein, tata? Tata, vous avez été en train de se faire. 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 C'est ça. Biso toza bongo. Force na biso normalement zande wa. Mais ba meme biso na ba force e bogana. Tala le risque toko. Ba meme biso na makamu mosusu le loba ko mo finga vérité. Bo finga. Bo loba. Ba passer ba osaka na bota ba passer ba kombe ke na likolo hein. Ba passer nyonso wana ba mbiye wana so banani. Banani o nani mosusu mo sa beta mo si so inani. Passer nani. Ba ngo nyonso. Ne bisu no ba miyibi ba taloku ta ba ndumba ba tumoko boye ba onyonso. Poke yibisa ba mou. Poti na ba video yo.
ya kwela bibino no swami yibo aba nduma bo aba telokoza parce que boye bi vérité que ça ka bon te boko sa bangi bina bino basana be bana bazala ba siège o ka passer mo kwaza ta msusu na 7 magablo 20 magablo na boza za na ngo ta msusu ta na 7 place toutes les chemins mena ki à lui ye wana kolo eloko na ye ye wana kolo li gablo. You not in your quota. Ye wana kolo li gablo. Donc ye bino boti la kiba mabunza. Boti la kiba mabunza. Yenda zora bambo na ye kwa. Bati la kiba mabunza. Partout. Bati la kiba mabunza na ye. Ya zora nembo, ya olia mbongo, ne ya otonda na ye, ya zo vimba, na ya zo vimba, na ya zo vimba. Ale bino bo tse la kaye. Bino bo bando tse la kaye, bino bo zo kontine ko soufwe, bo mwona na kini ne na olo ba na ba Kongo, na biso na ba Angola, partout ba to ba sambe la kawati, mama wana na ba tata wana, ba sapato e tengama, ba chemise e yinda na ba kol, ba zo kontine ko kiba ebisye, continuez, persévérez toujours, continuez, tu vas voir après. Après, tu vas mourir. Au tuer le roman en côté. A couffé na passe. Pour aller, parce que, à mes mains, il y a mon panzi. Il y a viril, le kouta. C'est un anga penza, le kina yo, yanda. Nan yo? Comme l'on a. Ah. Eh, ba mima bino mupanzi. Bima. Ya kwe la bi bima. Nde konanga bima na yo. Bima na yo na oyebiso, ya kwe la oyebiso verite. Ya verite mo isa pasi. Ya verite mo isa pasi, pou comprendre. Tika na yo, ko banga no ba nde kona owana te. Ko banga no ba mina owana te. Ndima ba ina yo komso zo mapamboli. Ba koko ba fula yo ba matisa yo. Ba nomona ka oka oto changé. Ba nomona ka oka okomi nini. Ya nanga ozenga bo zo landa nga yaya. Ya fona koto ne miso pesa temwanya. Yaya bete la seigneur na ebisi bino na ne moko me oboya. Hein? Yaya kumi sa seigneur na ebisi bino na ndenge moko. Oboya. Aza so kwa mouni nga penendo kwa mouni ndoki. Jou msou na tale na lobi. Na kila na feti me. E tale li na ye. Fala tanga mala. Le zilok ndoki akote na feti yo. Ya oze nga boya zola nga zoka mga mga oloba. A mouna nga na feti penza ko ya tala nga na ndenge moko doki. Deti kaka ndoki akote yao. Siko feti rompe ya bango. Siko nga na kote na feti rompe invita ki nga na bimi ndoki deva ya oze nga bo. Ya tala nga li so mwana ebise yo. Na ozwa yo. Na bi ba koko na nga na beza mo a mwasu akumi sabini ya ozenga bo na nga lelo yeyo apesa bino témoignage ne makami ya sai la seigneur bo siko lelo so na yo kaka ya ya siko le la santé nzo ali ba tusudi to linga to konda ka ya oze le la azala azani santé kwa ngebu mama afrika banda kumi sa seigneur ya ka munene ti me Banda kumi na bokoko na mama na nga ya ya santa ni abi ya kwe na ye munene moko na zo dena. Nga bi ya yu ni nga santa abi na ndewa mukete mama na abote esengwe lati elu ya mutu. Esengwe lati mutu nzoto. Tso lu ya kukufa malerezi. Na banzela wa kosa batu. Paske ya tele mida kwa makasi yu. Yu ni nga senye na teme pa ya ya olekate. Oko lekate po tout le vrisa yebe wako tande no mwe senye ga lobi po ne wa lobi po bazon si me lelo na olo banabino ye wa selas kobo tu na itemwanya jine avana apre ya oze ya za wana ya oze ye wana za na oko tene miso mwoswa yebi sabino bo mwona gina bagenyo kwa hundi ya totila na oke France kalate na oza na ene misho ya oze ya wapisa temwanya ji na yebi sibino bandeko obo landa partout bo ni wako la mkate pasi bo mwona ga Boko kwe zaki ndoki, Jezi Kris ne zaka de Nazaret. Ya wana lobi, suri Nazaret eza Kongo te. Eza mboka na biso te. Ba bita ba zaka kuna na mboka wan. Ba za bango kuna ba zaka kuna ba Nazaren. Suri ba Nazaren. Ba zaka kuna.
siko biso ba congolais comment mondela ko osa biso boy pe ba lobi ke mon na kaza bible ba komi ke Jésus eh lobi ke na lobi mi lelo Jésus abotama na Nazareth hein soki wapi Israël so ba tia ba komba biloko wana mais ko est ce boy ba bita o nga otike la bino na suka ba to bo la nga na ba pasteur o na ba nima ba pasteur o na tiki ba komba na bible o elote na bi o no so bo la nga Jésus na bino Azalaka Nazareth, suki Nazareth, suki Nazareth, muta Nazareth, sikoyo, ba bita ya ba Nazareth wana, ba komo na ba banane. Après, suki Jésus aza Israélien, ba bita ya ba Israélien, ba komo na ba wisa, bo sa la ba recherche. Kota, j'ai besoin de quelques noms de Israélien. Kota na Google. J'ai kaka besoin de quelques noms des Israéliens. Oye baba Congo na baba benga baba nani. Yo so bona ndinga bona bota bana Congo. Ngaba kamanga na ngaba mavunza. Bangabo, ba Muyama, ba Diamona, ba nani. Ya na ngai me alito yokana. Yenge sikoza ya folanda boko. Hein? Banzao. Bankanga bakombo baye nanga ba bato yakuyela banoza na banani na baye anzao na baye anga nga muimbura na baye siko ba otanga bakombo nyonso o yakuyela banoza na bawo parce que tozalaka na toza bakongo bana Congo mais siko nga natiki bino devoir bokota ne boloba ke kobela ka Jésus ka Jésus Christ était folo ba ka Jésus Christ de Nazareth. Si vous avez habité à Nazareth, vous avez un peu de temps. Mais si vous avez la vie, vous avez un peu de camarade à Jésus. Est-ce que vous avez vu Jean, Matthieu, Apocalypse, Banane, Timothée, Français. Ou bien pourquoi vous avez vu que Jésus est français? Vous avez vu que Jésus est français. Vous avez vu que Nazareth, vous avez vu Nazareth, vous avez vu que Jésus est en Jérusalem. Si vous avez vu que vous avez vu que Jean était Philémon. Si vous comprenez que vous avez dit comment vous avez dit que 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 ba français parce que tout le monde a leak leak ya notre mon Jésus nani so notre mon Jésus ba comme on dit ba notre mon Jésus ba français ma bouta mangi nani donc ba français ba tika ki France na moment Jésus ba kitina Jésus ba bango nyoso ba ki comment ba ba kamade Jésus kaka ba français so pour le botanga ba sere des fois de Jésus ou yo ka ba français donc pour mon na to ba bisabi no bible ba to ba français ba erreur ba sala ba ti ba kamade Jésus ba français ba ba Philémon oh on a ba Thomas na Israël na Nazareth chemin bazana ba komba Thomas ba Jean bazala ba kunati bozoba na Bible o kapina ba zoba bino ba tumso ba ko zoba ba ngote ali yo lobi ke na espete ya kwela lo bani makamba solo mais quoi oza bezo kufa boke pesa nga raison na delita na simu Congo. Hein? Olingo kufa nani po pesa nga raison? Ya lokuta. Siko zo banga nani po comprendre ke wana eloko moko na vie na yo fwe sala mana vino ya bien, mais fwe bando bela ba koko wana po ba bimisa yo bima. Wana ma pambole bele ya yo e kangama parce ko zo banga bato ba pembe na yo po o misala ki yo wana force wana yo esala. Force e kota kati no esala. Force ba koko a Congo ekota kati no esala. Wana force wana kati na yo ekota esala kwa. Mais ekangi yo nana ozana boye nde na lobi ya balance. Ozangi position. Soki ezala ki ba koko basala kati ya boye bakembisa lobati. Ba passe wan balala kati mabolongo evimba bango. Nalo zamina mabolongo nango. Pemba makasi. Nga tsama mabolongo na sina na komina. Na sai nini pona kitsa mabolongo na si. Non. C'était pourquoi mais ma kuba bolu evimba pour moi sur photo et tout long les na diaspora tikoloba
quand on a force à koko kati nanga ou ça perd sa temps ou ça dépression ou ka pena dépression spirituelle dépression nerveuse na kombo ya ko luba kembisa ba koko ba vanda yo ko sanga mabete na otika mo ko na otika lo bana tiki lo banga mo ako tika ko lo bana diaspora ou ba otika yo ka te yo te et lo te na force te lo kuta yo te mo otika sanga mo na decision bana lo bana ma to ben lo bana te lo bana ngati mais so ba koko ba binanga loba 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 non loba mutotiki sanga zati parce que ba mutu ba kota kati nanga bona loba ka boyi do ba ba za toujours pour pousanga ka na loba ka to yo ya ti wala yo wana loba ke na na kombo seigneur non seigneur na ni atai deja za relote par rapport ba koko na seigneur ze loko ta botoma na izo nga na mo na kongo na uvi na na force ya kongo na dia ka pondo ya kongo na ni ataka soso ya kongo na mela ka kongo bololo donc na sali la ka kongo kati nanga yo sali la kongo mokumisa ka israël o sali la kongo mokumisa ka ba koko ya nazareth o sali la oza mwana kongo mokumisa ka ba na ebite donc c'est ça yangwana ba tire sili ok en tout cas na lobi mama na lobi trop na libi no mingi na koma ba koko na biso na ningabo la mukakake ya kwela singa bino ka bola mukabo comprendre vérité na zaka wana pona beta rasiete na otikate na zana pona beta rasiete peto songe la kaba makam suto ba pona ba msupe ba yoka ba msua ayoka obeta comprendre to bandeli ka ese lokote to bandela kake botu na ba question bo popa ka question botu na ka ya kwela zana kwa lubaka la pesa nga force ko loba na zalina di amano awa to sa makamo boto sele zunga mtu jize umba so amoni nga loba yaya yo zelenga na kibo bando ganga boy do se sa na zaki pa mtu ezaki tourna ki kwa mais balobi fona loba donc ya ngwa na banzo loba do fuba ba pesa nga force na di mete na ko loba 20 minutes na zaki fatigue ya ya mbuta odinga ko mini ya ya na France ya kuyelu bakembisa biso nyoso sima na yo ingeta mbuta ingeta sima bakoko ya kuyela za kwana poka kasi alaksa bakoko ketoza donc ito oza sima na ngato toa sima biso toa sima bakoko na biso akongo donc na omema baonka pa bana na baonka bakoko na baba yeba baonke bazalaka ya kumuni loko babate langa parce que baby ke nazana bimaka na image na bango pona olaksa bango ka ke bango bazali bana kongo ba yeba bango batebele baboka bakoko na baba boka ba mama na baba boka batata na bango babenga baba ba ndoki po bakufa me bazaki na bomo bazaki bandoki te me lolo bakufa baby so lese bango eloko moko mwana nga tuna kinga mwana nga kimia lobina nga mama so na oyebi sabato na za spirituel ba na ba comprendre na rater différence cause à spirituel na chrétien la kisini na bi spirituel aza moto yo azo kwa na be esprit ya bancêtre donc yangwa na pena bino bato bo landanga somme ta tout no sambela susu ba Jésus te cause à nan parce que ya kana ba formulaire to signa ka fokoma na za chrétien ou bien na za musulman bien na za ce qu'on a na tsaka na za spirituel ce qu'on te ko tout no qu'est-ce que ça veut dire spirituel spirituel les en moto o azo kwa na be esprit ma même ta christianisme eza bato ba kwa na be esprit te ba ko ba kwa na be esprit parce que ba ko ba lobaka laisser les morts enterrer leurs morts donc la question zo kwa na esprit te donc azo kwa na ngote alors que nous ba bato ya bokoko to kwa na be esprit donc na yebisi mo na nga eza bongo donc bisto za bato mama na nga akufa papa na nga akufa donc na kwa na be esprit na ba ko ketala nga papa na nga na yebisa ke makampo na yebika zo azo yoka nga pa osalela nga ngo pe na kozwa resultat na makambo na yebisa ke kosala mabongo donc nde na yebisa ke mwana lobe a inge tatata oyokinga osalelinga donc na zo kwa na ye po na yebika kosalela nga donc biso batuni ozana na loba na za spirituel na za spiritual parce que na kwa ka na biswi oyo be batoyo koko ye kufi me esprit kufite nga na kwa kasiko na babilo kwa bodo besui wane koma ba ange na biso ba bazo bate na biso ba ange ya protection na biso ezande bangwana donc yo pe ndeko lelo oyo ki yango ke soko o lamuki na bokoko no bien yebisa mutu na za chrétien te formulaire no sa foko mara na za spirituel qu'est-ce que ye pourquoi être spirituel c'est quoi olobi parce que na kwa kana besui o bo différence ni za entre chrétien te ba ba kwa kana besui te chrétien mota kosu ba kwa kana besprit ba kwa kana besprit mo to ba bi muta kufi akufi azaso donc Jésus akufa d'après bon ba lo baga Jésus c'est quoi ta kufa Jésus akufa a c'est quoi ti
Donc, bah, bah, quoi, quand, faut, mouta, kouf, faut, bah, boua, ka, et donc, la, si, je dis, bah, boua, kama. Donc, il a vivant, kout, a existé. Mais, à boua, kama, donc, bis, to, quoi, kana, esprit, ou, te, bi, ki, esprit, et, quoi, ya, ko, sa, et, là, esprit, ko, l'autre, et, ko, l'autre, sa, on, d'autre, et, ko, la, ki, sa, ou, ma, kambo. Donc, on, so, quoi, on, a, n'denga, bien, na, n'denga, solo, kota, pe, na, kati, be, là, bah, on, a, n'denga, bien, zara, pe, na, yo, kota, mouté, ma, mala, mou, kati, na, yo, solo, la, bien, na, ba, linga, yé, ba, ko, sa, sa, bato, bazan, besoin, aide, na, so, ko, za, nango, ale, ne, o, mona, bene sope la kaka beswana ke na sa besona seza famille famille za na pasi bino ko kena botala gate botana sima yangwana de sika omona beswi banzo kote bando pesa ko bas mayele o ndene yo yeba osal do yangwana bande ko nanga pona osuliza leo na bispino na solito o amoni aza touché na émission o parce que yangai partage manga mpamba pamba te po bato baninga buzoba o ezame émission sagesse yo na singa bino ya ko yela bimsa souffle pona bino menga na singa yo ka partage yo kaka pona yo tozon sa matonde pa ba message ya ba koko na biso partage o kwa kana passé bandale lo changer ba miibi baza besko ba olandanga na se no ba landaka nga de biso ba vandela ka bazila ka ya kuya no ye bisa bino ba talanga na kintsweki ba tsara ba ikute na matwe ba oloka yo ka ya kuya ba olandanga a me kokota puya ka sambe ka kontre nga esimbate donc esimbate do yangwana na sipe kuzana bino na tango yo nde boze belia koyokanga pe obolana nga sima ya kuyala lobi bapasi ya baba talokuta eh? Kolanda bangote be na bakoko no baonde boyoka oboza kimia bakoko na biso eza na biso nyonso ebomba biso italaka biso babatela biso basunga bino nimero nazo komakala te fone oboni fone décharger do fona tsa fone na charge moke apwe nde na kutsa na okoma nimero do kimia za na biso nyonso eyinga elamu na mabota na biso nyonso partout bozali tongo midi pokwa kimia bakoko elata biso peva na biso seko na siko umela na biso ingeta na bino otepe accenti.